kibo tie lo kolo esika ba golo ba zali mutalika sto tobolo libumu tani mesoki aye lisusu ko bakisa liboso kamera blague mo sur la. Je jure au nom de mon père et de ma mère. Mon colonel a mon alité. Et maintenant, ils sont clairement devant la caméra. Alors, l'alité a candidaté. Si tu blagues, Bandela et puis tout le monde. Si on a écouté le Moutalikasu, dès qu'on a mis sa première gauche, quand Yebaka, les boumouais ont pensé à la Syrie place. Les boumouais Moutalikasu ont pensé à la Syrie place. Na suis si comme pancréas naé, na tché, tente na mekia ngomungwa. Na go meka pancréas mbuta di kasu. Na go meka pancréas mbuta di kasu. Aido Bokuala, frappeur d'Afrique du Sud. Alexis Wetchi. Mbuta di kasu. Té, comme il a rappelé ma té, té. Oya ya wo provoke nga awo muna makamu na ye na ebi sibino Mutalikasu nga na lekio na kisi na lekio na makasi ya nzoto soko zana teme na ngayi tuna metre chura mboma tandiske ser na ena minikio azaya msu na mor bozui lisolo ya matanga bozo bomba ngo na mupanzi toza la pe mikolo ko keni pia na toza la pe na soni Jésus de Niens a koufeli ne ka mutu moko ya pamba. Ah? Jésus de Niens le padre a koufeli ne ka mutu moko ya pamba. Bino boso lukabu ya matanga. Vraiment, Ken Piana, Mutalikasu, Aido Bokuala, Alexis Wetchi. Pona matanga ya Jésus de Niens, boya na binote. Po bino moko, bozana 11 morts. Ah? Po bino moko, bozana 11 bibembe. Plus ba blessé. Plus ba bato ba bungaki na Mutalikasu na Aidor bozana 11 bibembe allez bokene matanga 11 bibembe wana ah bokene ma bokene matanga 11 bibembe bozana ngo soki bo tie lo kolo esika ba golo ba zali Mutalikasu to tobolo libumu ah Mutalikasu to tobolo libumu ah Mutalikasu to tobolo libumu keni to buko makolo. Omonite munoko soup soup a kimi. Ah? Omonite munoko soup soup a kimi. Ah! Nebi saki ye ngaba sakana kana ngaite. Papa, tozana tabulei. Eh? Tozana luambo makiadi. Tozana ba artiste oyo ba memeli biso rumba congolaise ya mboka oyo. Tozana ba confio lomi de légende légendaire. Sentiment podium oya koloba ete ko banana wendo. Ti lelo mutaleki patron azati. Osali boma, ah? Osali boma, ah? Osali boma, et puis bana commune yo ba bi singa ba bi papa wana vrai muto choko. Ah? Munoko subu suba lo bi vrai muto choko papa. Ozuka saloko le kinga na kitoko po pakoli. Longola ka ba couleur wana mona ngane na leko na kitoko munoko supu supu. Abenga ngana telephone ebi sanga ete, ngana za mutu basaka na yebi batuko benga na sakanela na mboko. Yebi batuko benga na sakanela na mboko. Keba na yo ya mwana. Keba na yo, a part patron, on a na lekio na combo. Soko zo yye bate, biso ba, munoko subu subu. Biso ba tuto simi patron na spiritualité. Mwana mobali oyo, Jésus de Niens, le padre moto ayambo fere gola, modeli ba yambe liye na changu, nanu na tikali ko mona te, ko banda 2020, 2021, 2022 ato ke na 2023 artiste moko no ba yandie na qualité wana te pona nini na pesa ki modo te dal ah bato ba ninga ki bebeta na stade ba uti ko sala carnaval na changu ao ah bato ba ninga ki bebeta stade ba uti ko sala carnaval na changu ao changu yamba ki bango bien te changu kutu tanga monye longi ne siliki ah changu kutu tanga monye longi artiste wana siliki balobi yo charity akana na équipe na ona prison.